Hello, jambo, mbote bandeko basi pe mibali. Lelo toye lisusu po tolobela makambo etali mboka na biso, makambo ya pasi po ya mawa ezoleka na mboka. So nayebi te ndenge na koloba po changement ezali te. Depuis mbula na mbula bato balobaka ti ba continue koloba ti lelo vraiment changement ezali kaka te. Bato ba continue ka kokufa butu na moi. Ezali mwa pasi mingi pona biso ba peuple congolais na ba peuple zaïroise place nyonso bozwami. Nayebi te ndenge na koloba esalinga mwa pasi pona liwa ya ambassadeur ya Italie na Congo. Wana vraiment il fallait batu o batiaka ba doute Nations Unies bameka siko koyeba ke makambo tolobaka ezali makambo ya bosembo, makambo oyo bakongole balekaka na social media bazoganga ezali makambo ya masekite, ezali makambo ya bosembo. Tango bakongole bazoloba ke bazoboma bango neti banyama nyama kutu babomaka ye bongo te, ata nzinzi kutu babomaka ye bongo te. Respect na kimoto ezali lisusu te na mboka na biso. Makambo esalemi depuis 1998 ti lelo ezo continue kaka. Nombre na batu oyo bakufi na Congo, surtout na este ya Congo, eleki kutu batu oyo bakufaka na deuxième guerre mondiale. Alors gouvernement na biso il fallait oloba vérité na mokili mobimba, loba vérité pona ba peuple congolais. Nations Unies loba vérité pona ba congolais pe pona mokili mobimba, bobombi ebele mingi. Alors pota ezo continue kaka kofongwama na kati ya motema na biso bana mboka. Le ngongebele mito ngito yeba vérité. E bino vérité isusu mokili akoyeba ya nini? Yango ya bino mwana botindie kota kuna na poto na mikili akende na Congo. Bakangie babomi ekola kisabino ke koloba makambo bakongole balobaka tozo bazoboma bango ezaya lokuta te. Yango pe babomi oya bino. Siko mokili boyoki ndenge nini? Po bino bosangani bosali bato oyo baeke yo bopesa kimia na kati ya mboka ya Congo. Moko na bino yoyo ye babomie. Siko oyo sali message bato wana batindeli bino koloba ke tozali ya solo pe tozo sala makambo ya solo. Eloko na kosenga pona gouvernement congolais aloba vérité pona bana mboka pe pona mokili mobimba. Po toyoki ke Rwanda na Uganda batindaka basoda na bango pe batindi basoda na bango pe basoda na bango basali na Congo. Motif na basoda wana na Congo ezali ke bae po babatela kimia na kati ya Congo po misukusuku ekota na mboka na bango te. Eske ezali ya solo bae po babatela kimia na kati ya mboka Congo to ezali na makambo mosusu bango bae kosala na kati ya mboka Congo? Bon, depuis Rwanda kota na Congo na 1998 ti lelo Congo etikala kozwa kimia te. Depuis Uganda kota na Congo na 1998 ti lelo Congo etikala kozwa kimia te. Avant tant Congo ezalaka Zaire ezalaka bongo te. Bato bazalaka okufa te. To bandako circuler librement. Ok, kote ozongi na région mati okiti moto akoboma yo ezali te. Po biso ba Congolais tobomanaka te. Biso ba Zaïrois tobomanaka te. Toyebi makambo ya rakini oyo akobomana te. Mabomi euti na Uganda na Rwanda ekoti na Congo. Alors soki ambassadeur ya Rwanda na Congo abanda koti atembeke koloba bango babomaka mutu moko te na Congo. Batemoin bazali ebele na nka moko nazali temoin. Mokolo ngonga ekokoka
biso nyonso tokotelema tokotémoigner mikolo wana ye na mokonzi na ye bakoyoka soni. What I want to say a little bit to you, visit, I don't know, what's your name again? What's your name? That ambassador of Rwanda, which is in Congo. I don't know, visit who, whatever. I don't care. So I just want to warn you. You are in Congo, you are not in Rwanda. Shut up your mouth. Don't stick your nose in Congolese problem. If Congolese leader they have a problem, let them deal with their problem. Keep out of anything in Congo. First of all, Congolese people don't like you. You have to go back to Rwanda. Because if our ambassador in Rwanda just try to come out telling people on social media that genocide did not happen to Rwanda, that day Kagame will pack the guy and throw him out of Rwanda. You know? But we, Congolese, we are trying to ask you kindly and nicely, please, pack your stuff, go back to Rwanda. You told us you never killed anybody in Congo. You told us you never colonize, I don't know, whatever, any country in the world. But how can I tell you, since you entered in Congo, people keep dying. Until today, people are dying because Rwanda's army went to Congo to create a problem for Congolese people. I can say your people, your army, Rwanda and Uganda, they are responsible for everything is happening in Congo. For every killing in Congo, Rwanda and Uganda, you are responsible for that. Kerege, wherever Kerege, you cannot say what I'm saying is not true. If it's not true, tell me one thing. You said that your people, your soldiers went to Congo because of to keep peace, okay? To protect anything rebels from Congo to enter in Rwanda, to rebels to go in Congo. You are a liar. You are a big fat lie. It's not true. Because since your soldiers even there in Congo, why the killing keep going on in that particular place where your soldiers are located? Why? I think it is time now to pack all your soldiers, including you, to go back to Rwanda. We are tired. We are tired. Congolese don't kill each other. We never ever kill each other since God created that country. We don't know how to get a machete to slash somebody. We don't know about it. We don't know to get a gun and shoot somebody. No, this is not Congolese. This thing of killing was in Uganda and Rwanda, not in Congo. So you people, when you come to our country, you bring all your trouble and you bring your system of killing people in our country. Please. Kerega, I'm just telling you, you better go back to Rwanda. And if Kagame wanted to bring another ambassador, let him choose for a good one, a better person who's going to come and stay replacing you. But we don't like you. You are a disgrace for Congolese people, for Zairo's people, for Zaire's people. You are a disgrace, you visit Kerega. Go back to Rwanda. What I want to ask now for Congolese government and to the United Nations is to tell the truth to Congolese people and to tell the truth to the world what is going on in Congo. They sent their peacekeepers, so-called peacekeepers in Congo. Now more than 20 years, nothing have changed.
And what is the peacekeeper doing in Congo? They should pack their stuff, also leave our country. Let them go back to Afghanistan. Let them go back to Kenya or to India, to wherever they came from, to Rwanda, to Uganda. Let them go back. We are tired of them. Since they entered in our country, there is no change. And if really the peacekeeper was there, what happened to the Italian ambassador would not happen if really there was peacekeeper in Congo. And United Nations, tell the truth to the world. What is your mission in Congo? What is MONUSCO doing in Congo? MONUSCO is doing nothing. They are taking away our country, they are taking away our resources, they are taking away our money, and they leave our country broken and down. We are tired of MONUSCO. MONUSCO must go back where they came from. Question for you, Kagame. Do you really like peace to be in Congo? Or you are happy so that you are happy Congo could continue to be in trouble? Huh? Which good neighboring country are you? We are Rwanda. If you are a good neighbor, you should do something also to put your hand and to kick out all those rebels so that they cannot cross one day to Rwanda too. They said, if you see the fire in your neighbor's house, don't go inside and lock yourself in, because that fire will jump in your house too. It's better for you to go and help. Okay? Yeah, always Kagame say, yeah, do a good neighboring country. We want to be a good neighbor with the Congo. Blah, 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 blah. Then put it into practice. Let us know, let us see that yes, what Rwanda is doing is good. Since they came together with the Congo, since they sent their soldiers in the Congo, today Congo have peace. They have kicked out all those rebels from Congo. They kick them, they go back, I don't know, in Rwanda, Uganda, wherever they came from. But you, Rwanda, you never did this. Why your soldiers, what your soldiers are doing in the Congo? What are they doing in the Congo? Let them go back to Rwanda. Because a good neighbor, even the Bible says, love your neighbor like yourself. What is this? This is what we Congolese people, Zairwans people are doing. Eh? We love you people, we love Uganda, we love Rwanda as ourselves. We leave our door open to them. They came in and they go out without even troubling, without being troubled by our people. But why are they continue, I don't know, manipulating our government? Why? So we have enough of that. We have enough of that. This message is really particular for you, Rwandese people, United Nations people, and the Ugandan government. Leave Congolese soul alone. Leave Congo's country alone. Go back to your country. I know you are there to steal everything from us. You are stealing the wood, you are stealing the diamond, you are stealing the gold, you are stealing everything, coltan, everything we have in the Congo. He's going to your country. Then make peace in the Congo. Help Congo then to kick out all those killers. Why do you only want to get a profit for yourself, but you don't even... You don't give back to people who are giving to you. To people whom you are taking from. Why are you not giving back to them? Why? That's not okay. It is not okay. United Nations, tell the truth to the world about the Congo. What are you doing in the Congo? What did you hide in the Congo?
Is it Kagame and Yoweri Kaguta who sent MONUSCO to Congo to protect themselves, to protect their business in Congo? Or MONUSCO is in Congo because they are protecting the big factories from, I don't know, Canada or USA, around the world, who are there stealing our resources. So it means that MONUSCO are there to protecting those people, but they are not there to protecting Zaire's people or Congolese people. They are not there for them at all. This is too much. People are dying day and night. And today, one of your own people who has been kidnapped and killed in Congo, the ambassador of Italy in Congo. Now you can see the reality which is there in Congo day and night. If they can do this to a stranger, what about to people who live in Congo? What about Congolese people? Can you imagine how much they has been killed, and they continue killing them day and night, where even they are not reporting it. All the world, they keep it quiet, they shut their mouth. They don't say anything about what is going on in Congo. They just manipulate our president. We have enough. We said that enough is enough. Nakanisi boyoki yango malamu yo Kagame na Kaguta bino batu ya ka place bozali vraiment bo retirer basoda na bino na Congo. Bozongisa bango na Rwanda na Uganda. Pe bato ya MONUSCO bo mema basoda na bino bozongisa bango na bamboka place bauta. Bosi boyibi mingi pendant 20 ans. Et puis bomi biso ebele. To lempi na makila ya ba innocent etangaka na mabele na biso ezo pesa biso libabe pe libabe kolanda génération ekoya sima na biso. Makila ba innocent ezo tanga na Congo. Est-ce que biso tozo tangisa makila wana? Bauta bazo baye bakoti na mboka babomi basali salite ndenge balingi me makamno se kozongela ka biso. Toboy yango vraiment. Toboy. MONUSCO yo loba vérité pona mokili. Loba vérité osakana Congo kobatela nani? Obatela kaba Congolais bazairo to okena Congo po obatela bato mosala na bino bazo sala mosala na ba mine. Bo bazo yiba ba mosolo na biso bosali kuna po obatela bango me pozo obatela bana Congo te. Yo ambassadeur ya Rwanda na ebisio na sina pesio message wana so zwango pe na lobi na lango okoyoka ango yo kangaka bisaka na yo osonge pana bino na Rwanda soki Kagame alingi atinda moto mosusu ifale baya basenga pardon na makambo salite o vesa kerege alobi pona ba Congolais ko sakana pe ko seka bibembe oya ba Congolais. Toboye vraiment toboye na motema na biso nyoso akanga bisaka nae asonga na Rwanda. Po makambo azosala na Congo soki ambassadeur ya Congo asali ango na Rwanda Kagame opese kutu 1 heure ditamba omeme bake babwaki na frontière ya nani ya Kisenyi po akatisa Goma na makolo akoma na Congo. Alors toboyi makambo na baloba vérité. Kagame loba vérité basoda na ba osala nini na Congo. Yo lobo tindi bango ke po bakende basangana na basoda ya Congo po bapesa kimia na mboka lokutana yo. Bangonde bazo boma batu. Loba vérité basoda no ba osala nini na Congo. Yo pe Uganda loba vérité basoda no ba osala nini na Congo. Surtout yo Félix yo moto ozo mema bango signé papa wa signature. Yo loba vérité na ba Congolais. Batano ozo signé ba papier na bango bozo signé loko nini. Bo signé makila ba Congolais to bozo signé loko nini. Po depo bandako signé na bango ti lelo oyo bande po kia kabila ti lelo changement za la kakate ba continuer ka ko boma biso butu na mo depuis ba Rwanda ba kota na Congo ti lelo to makile tangaka na mboka wana. Félix to boy yo retirer aba signature na yo ba corps na yo na Rwanda vraiment to boy yango
Rwanda atikala na Rwanda, Congo etikala na Congo. Toboyi po bazo salisa biso te pe baosunga biso te. Mosala na bango ezali nde kobebisa koyiba. Baki obongisa mboka na bango oya biso etikala kaka boye na sima. Vraiment toboyi relation wana entre Congo na Rwanda, toboyi yango na motema moko. Toboyi po bato babomi ambassadeur wana soki bolandi bi ezali kaka basoda ya Rwanda. Parce que année passée bakota kitina nani na parc national ya Virunga. Bundaki na basoda na biso na ba FRDC bundaki masasi elelaki ba FRDC balobaki yango kutu ba confirmer ke ezalaki basoda rwandais. Alors ti lelo ko bazalika na kati ya parc ya nani ya Virunga. Et au cause na makambo ba yebi ke ambassadeur nazo kende aoki osala kuna na place alingaki akende yango ba piéger toyebi te mais au cause la ka bongo. Alors tolobi toboyi na biso makila ba inosa ebandaka kotanga na mboka na biso oya biso pese tangi mingi ezokende pe kotanga ezochola tiko chola ezokende tie etondisa mai ya osea bazoboma batu neti soki bazoboma biloko nini na ebi pe kutu te po nyama kutu babomaka bango boyete nyama babomaka na respect po balie na bonne année po balie na ba fête. Mais oya biso bazoboma bake babwaki bango kaneti biloko moko boyebi valeur akokela mutu. Félix vraiment toboyi biso ba peuple zaïrois congolais toboyi relation na Rwanda na Congo toboyi yango vraiment toboyi relation MONUSCO na Congo toboyi po ezana eloko moko te o bango bazosala na mboka na biso toboyi bazonga epai na bango batika biso na kimia tozala epai na biso tobundela mboka na biso pe totonga mboka oya biso po rebellion nango esilaka te bakokosela bato babi ezali bautu api bautu bazoboma bato mikolo nini soki bango na bango basali mobulu baluki bakoseli moto mosusu so basali makambo mabe bakoseli moto mosusu wana toboyi yango ezala bautu ezala bango batuchi toboyi bazonga na mboka na bango batika biso na kimia po ezali mawa komona papa oyo ambassadeur mobimba boya ya akufa na kati ya mabele na biso ezalaki akufaki na maladi bakoloba ezali maladi ebomiye to coronavirus ebomiye to ebola ebomiye meza bongo te akufi po babeti ye masasi na mabele na biso. Alors message ezoleka ke bango balingi balakisa ke bazali moto nyonso akotia mangungu akota kolandela bango na Congo bango baboma yango elakisi bona biso toboyi maboma me continue na kati ya mboka na biso na mabele na biso bazonga na makambo na bango na Rwanda po bango bambeseni kobomana baki obomana na bamboka na bango kuna Rwanda na Uganda bazonga epa na bango biso bazairwa na bakongole toboyi na biso tolobi enough it's enough. En tout cas merci mingi bandeko oyangai place nyonso bozwami vraiment ezali pasi pe mawa komona makambo ezokontinue koleka na kati ya mboka na biso butuna moi toyoka awa boye toyoka kuna boye atuka totika koloba te tokontinue koloba ti bakoyoka bayoka te bakoyoka eloko na eloko ezakana na ebandeli pe ti na suka moto moko ayebaki te ke Kadhafi, l'homme fort et Afrique, akokufa. Et pe moto moko ayebaki te ke Saddam Hussein, mikolo moko pe akokufa. Alors, soki bango bakufi bongo bino ba mosusu ba Kagame na ba Museveni boza ba nani? Est-ce que bino nde banzambe botika la seko na seko? Te. Alors, soki eza makambo moto alingi aloba kaka, soki batangi kaka kombo a Rwanda kati ya makambo a Congo, omona ndenge bakodasuka. So balobika makambo ya mabe o Rwanda zosala na Congo ambassade afungoli mongongo soki balobika makambo ya mabe koloba yo Kagame basoda no babomi na Congo Kagame akotomboka balobaka moto asiliki koloba sali makambo ya mabe yango azolinga te baloba. Alors so sali makambo ya mabe te yo ozosilika nini pourquoi ozoganga po yo yebo sali no makambo ya mabe te. Alors bosi bobomi biso mingi bobomi biso mingi ngonge koki bozonge pa na bino
so bolingi ba conflit na bino continue boke osala ngo na mboka na bino po ezali na mikolo oyo biso tokotelema. Alors tango tokotelema tokotala lisusu te ezala mwana na bango ezala basi na bango ezala bakoko na bango ezala banani na bango tokotala ngo lisusu te biso pe tokosala oyo koya eya. Alors tosi tolembi tolingi tobongisa mboka na biso ezonga mboka oyo ya lokumu pe toboyi badirija oyo bazali bafeke oyo baosala makambo te mpona mboka na bango oyo batikali kaka wana mpo soki ezalaka Félix azali vraiment un vrai président ande Félix asasukisi bitumba ya este ibula mibale yango depuis Félix azwi pouvoir eloko moko Félix asali te. Félix azwi basoda 1800 soda atindi bango na nani na bakomando atindi bango na nani na Lubumbashi. Bato sale eloko nini na Lubumbashi vraiment ata bino moko ata ko bato baza mayele bomeka nano mpe ko raisonner ko bitumba eza na este bazobongo bato na este basoda wana soki bakitaka bakende na nzela ya kiwanja na Ruchuru na parc national ya Virunga ambe ambassadeur italien ngaki akufa te bangaki bake basekerize banzela wana nyonso mamemi akotinda bango na Lubumbashi bakosala eloko nini na Lubumbashi. Est-ce que rebellion ezali na Lubumbashi eleki rebellion ezosalema na nani na este ya Congo Est-ce que kobomo bazoboma batu na est na Congo vraiment ezali na relation nini no kobomo bazoboma na Lubumbashi. Félix mekana no kozala ta mayele ko papa zala mayele tala si mazonga mutu zoba soda na tinda bango na este tinda bango soki ba parakomando soki ba parani nango tinda bango kuna na este bakende kobunda babenga na barebeli wana bakanga bango baboma bango to basala bango loko balingi basala poto yebake toza na président oyo lelo aye alobi aye obongisa mboka noziba soda okotinda bango na Lubumbashi bakende bafanda na bango pepele bazomela babiere bazopema vraiment bakongole botelema oyo ezali makambo akolalisa misu te oka bafana kwiti ya nani ya Félix place bazali tanko yo moni Félix atindi 1800 soldat kuna ezali kokwea Kabila bazoba maele mkena mtuna bino neti maele ya soso Kabila zo sala na Félix aza partenaire ya Kabila otindele basoda po sala nini est-ce que boyebi badili na bango basinyaki Mikolo Félix akomaki président ya bimaki te ebisi bino alobi ke aebe kosala bino pasi me nani Kabila zali partenaire na ye ba osala elongo basinya ba pacte na bango elongo na Kabila atindele 1800 soldats po esale nini vraiment bozala na mayele surtout bino bato ya IDPS lokute koti bino tina kati ya misisa. Est-ce que bokanisi bozobongisa mboka to bozobebisa soki oyoki bayoka soki pasteur soki pasteur abisaka ta gile mpo na yebi te soki ya pasteur asolo nzambe ako ayoka ta priere na ye te lokute eleki mobali wana eloko moko ya verite ebimaka monoko ya gile wana te ye na ayoka so eza nini botika kokosa bato ko botika vraiment bolobaka ta verite ya makambo. Yo ambassadeur wa kufi basi wazi foto ya Kabila batie wana pembeni Kabila moto abomi ezali nini ezala Kabila ezala Félix etalinga mais botika ndeko kosa batuko botika ezamboka na biso tozo bunda poto bongisa mboka na biso et jour mboka wana ezo kimia ezonga na lokumu na ye ndenge ezalaka na epoke ya Zaire yango makambo tozoluka. Félix yo zoba sodo tindi bango na Lubumbashi zongisa bango bakende na este ya Congo soki vraiment lingaka Congo izongisa bango bakende na este ya Congo
alors il fallait que oyebisa bato vérité olobake no bozomona ndenge este ya congo wana depuis kaka barwandais badeklaraki yango na baugandais nga na si napesi bango atuka makambo wana nga na okota yango te loba vérité na bapeuple congolais bayeba ke yo so okabi este ya congo na barwandais na baugandais toyeba loba vérité po tokokontinue kaka kolala boye te tomonaka bandeko na biso bazoboma bango butu na moi ata basali nde nini baosilisa biso te mpo bana Israël même chose na Allemagne basala bango babomaka bajuive eske basilisaka bango te bazali ata wana mboka tozali bamindele babomi bakolo mabele babomi bango baoinfecte bango bavaccin oya maladi ebomi bango eske basilisaki génération na nyonso basilisi bango nyonso te bazali eloko nzambe akeli yo moto pamba mutu kaka oyo mpe nzambe akela yo okosilisa yango te alors tosi tolembi na makambo wana tokontinue kaka koloba butu na moi aussi le temps que nzambe aopesa biso pema tokontinue kaka koloba ti mikolo bokoyoka mpe ti mikolo oyo moto ekopela ekozikisa bino bokopakata mbangu boyeba banzela oyo bokotelaki mpo bamosusu bakodinda na kati ya bamai mpo Congo Zaire na biso ezali mboka oyo eningami na mai partout tokanga nzela anani aéroport ya njili tomona siko kote ya bakongo tokangi mpe totie barriere tomona siko bokoleka nzela nini bokopumbwa wapi kote ya Brazzaville mpe tokozala wana tomona bokatisa wapi bosuka tu na kati ya fleuve bangando baolia bino wana botondami kuna na Kinshasa botondami na Kinshasa bogungunzami kuna bozotika bana baninga bakufaka tolembi na makambo wana. Merci mingi bandeko na ngai. Ingeta jambo watoto wote ya inchi mali munapatikana Sud Kivu, Nord Kivu, Kasai Oriental, Kasai Occidental, fasi yote munapatikana vraiment ma Equateur. Mina basalimia sana kote ya Ozaire soki Ozaire place nyonso osali kuna vraiment na pesi bino mbote. Nzambe abatela biso to continuer vraiment beau partager message ezali message pona nga moko te message ezali pona bana mboka nyonso yo pesa ozali na message pesa ngo partager ngo na baninga. Alors ndenge nzambe apesi biso nanu bomo ito partager message wana so zwi yango partager yango lekisela baninga nao po partout bazali pe bayoka bazwa esprit oyo bakosala po badébattre po libérer mboka na bango un jour. Alors il faut to partager ba message wana so zwi video na po partager yango zali pe na YouTube na kombo ya Mimi Denise to partager yango vraiment ekozala malamu po message ekende ekomela bambwa place bazali ekomela bandoki place yo bazali to partager yango vraiment. Merci beaucoup. Na lobi na anglais pe ndambu pono na tindi message na Karega na ye nani Kagame na Museveni na saleli bango na langue na bango po bayoka pe makambo oyo bazosala na kati ya mboka na biso esepelisi biso te po soki tolobika na lingala bayoka ngo te yango pe na partager na langue na bango bayoka ngo pe na Nations Unies ye pe ayoka ngo pe bango baloba mingi anglais bango pe bayoka message wana yango na sangisi ba langue misatu wana po batu nyonso bazwa parti na bango bayoka. En tout cas merci mingi. Nzambe azala na bino, nzambe abatela bino, vraiment to partager yango. Merci, tokutani isusu mbala ya sima. Bye.